Bonjour, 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 Nabay Balandaka, Biolindi TV, Balobi, bonsoir, Bisika, Molili, Ezali. Balobi Biolindi TV, aye toujours le bosso na bino. Pona kokabola, oyo, nazanango. J'espère bosa bien, ngape naza bien, na bolingo, ya tata nzambe na bananaï. Balobi lelo, eza lelo. Lelo eza lelo balobi bokota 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 balobi magi lendi mama plein de vie balobi bokota bokota bo partager vidéo balobi Sylvie makese motema Serge balobi partager vidéo partout les grands sapeurs midi nakata limolimolimoza balobi partager vidéo. Balobi, bon partager vidéo, famille justice, et ça la kakaka toujours bien, na katia chaîne ya Biolindi TV. Balobi yo moutou nano s'abonate, c'est le moment ya ngoyo, ya ko s'abonner, pe ya ko partager, pe ya ko aimer vidéo, kaka nenge zalaka. Balobi, oko rate te, biloko a solo solo, biloubou yo e telema, ma solo e telema, oko rata ngote. Lelo, toye lisusu na masolo moko babenga kinga balobi ya Biolindi TV, balobi mikoleleke bele oza komona na te okeyi wapi. Balobi makameleka ke bele, men nzambalola na bolingona ye lelo lisusu na kusani liboso na bino. Mama moko abenga kingai, apesa kinga histoire moko. Alors, histoire oh, c'est intéressant. Pourquoi pas na kabolongo na bino? Na kabolongo na bino elongo et ça la ka toujours bien ba mama. Baleki na biso o balinga kozwa un plus. Et ça important ko solola. Mama moko na bo jeunesse na ye. Mama wana akutana kana mobali. Mama wana ndenge ezalaka kaka lisolo mwasi na mobali mama wana ayako bota mwana ye ya mobali na mobali bavandaki pampa papa na ndenge bayaki kokabwana kokabwana wana ba mama bino moboyibi e moko masolo ya Afrika ndenge zalaka mobali azaki decision akende na mwana. Papa wana akendaka na mwana ya mama wana ya mobali ya mwasi na ye o babotaki akendaki na mwana wana ya mobali. Kokendaka mama wana na mobali na ye trasi eyebanaka lisusu te. Trasi eyebanaka lisusu te ba mama. Mobali wana kenda na mwana. Mama wana aluka mwana wana aluka mobali, mobali abandai komona na te. Mobali abandai komona na te, o avoyaja, akenda mboka mususu, akenda kana mwana. Telema, ba bandeko ya mobali wana bazalaki ba kongole ya braza mwana papa wana akendaka na mwana mama wana alukaka mwana atikala komona mwana te na mobali wana mama na kokola kola kipe mwandambu antuka mama na telema sala kape vi ara koluka elongi na Nzambe. Koluka elongi na Nzambe oya lukaki amoni comme si azo mema kilo moko na motema na ye kwa. Esengaki fo a libere. Ne esengaki a libere alukaki basala Nzambe po abeta histoire na ye. Bandeko. Eza facilité. Eza facilité. Bandeko. A betaki histoire na ye, e pa mosala Nzambe.
Kaka neto lo baka teke kotu bela e pa basango. Pasteur a teya kiye, en tout cas fo meka kosa la recherche pour na mwana wana. Akenda ka peti kota fame mobali balobi na ye, ah, mobali na yo wana, ah, akufa. Akufa ki, me mwana akenda ka voyage na, na ndeko ya papa na ye. Mama wana asala le tout possible atika la komona mwana te. Et si kape mama wana azwa kape mobali na ye pe abala ayako bota mwana mususu. Abota ka mwana mususu ya mwasi. Nengeza la kakaka après 30 ans, bandeko mama na ebaka trace ya mwana wana mobali te bandeko tala pasi oyoyo mama wana oyo amemaka na motema na ye souffrance oyo nini mama na soufaka pona koduka mwana wana bandeko eza pasi eza facilité esali ndengo wana. Mwana na ye oya mwasi pe akota ke ba klasi na ye, abanda ye kotanga na ye, kaka nenge zalaka na mama na ye, na papa na ye, abota kaka lokola bana mibale, moko ya mobali na moko ya mwasi. Me ya mwasi wana, abota ka ye na mobali mususu. Bandeko. Mama wana, mukolo mususu bavandi, mwana na ye ya mwasi aye albi a mama ngaine na za awa mama na sina koli na nakutani na mobali moko alingi abala ngai bandeko mama albi a bakanga pe mwana te ajp epusani loko yo lingi motema mwaye na kanga yo ezate parce que on insisté. Yo ondimi mobali wana na ndimi ye. Mama wana abi lokolo lingi ye. Toza na posa tomona mobali oya yo. Mbala moko mwana na ye mwasi ezalaki pe asololaki na mobali na ye kope na ye yango. Alobi bapaka na ngai baza na besoin ba mona yo. Bazana besoin ba mona yo. Mbala moko ba parana nga bazana besoin ba mona yo. Mbala pe lobi a problème ezate. Na koya ko mona ba parana yo pona koka osolola na bango. Boba mona ke, nazo yape na baventure tu. Bapesa na ki ba rendez-vous, na nenge, nani mwana bongo ya mwasi, ayaki koya na mkope na ye yango. Tano bakomi, nakati yandaku, bakoti, mamape ayamba ki bango. Koyamba yamba ki bango, bakoka yipe kosolola, etanke mama, etanke bapara, basololi, na mwana mobali wana. Batadi saki bango pe bapesa ki bango conseil. Mwana mobali wana pomete mama na kukukisa ba devoir oyo mobali oyo asalaka etant kalingi mwasi na ye. Sava ba mama bandimaki. Mbala moko mwana mobali wana azongaki. Elekipe mikolo. Eleke kaka ndenge zalaka mwana ke pa kope. Boye. Bandeko. Eza vraiment pasi. Motema mama. Tango likambo ezali. Mama bunga likambo te. Abunga likambo te. Mwana mobali wana mukolo mususu aye.
mamba zo continue kwa kota la mwana wana mobali. Mwa mususa alobi, mwana mobali yoyo, asa ha, na batre. Batre na ye, ezo lobe langa ha, quelque chose. Mwa mususa mwana mobali wana a ye, kope ya mwana ye, ABC et papa. Ma parent a yo, bazali, abi maman, ma parent a nga, bazali. Abi d'accord. Je l'ai peto yeba, a ta photo moko, osan angote. On a yeba, ma parent a oba kombo la bango, banani. Moi, la mobali wana, apesi kombo, ya papa na ye, apesi na kombo, ya libota na ye wana. Bandeko, boyo kalisolo, boyo kamakambo. Maman na lobi papa na yo entel entel. Maman na yo registre. Est-ce que vous avez une photo ya papa na yo te? Mwana mobali na lobi, maman a na tamboli na photo te. So ki na ye, na komema ba photo. Mikolo kama ikoleka, ekomi mikolo po babala na kopini na ye wana. Mwana mobali wana, ndenge mama singa kie bafoto. Akei, amemi bafoto. Bokino tanga sengi, fo mema tujo. Po ekoma ki pene, ya libala na bango. Mwana mobali wana mokolongo aye lisusu epa ya mama ya kopini na ye. Ah mama osengaki nga ba photo yangoyo. Mwana mobali wana abimisi ba photo apesi mama ya kopini na ye. Bandeko. Eza pasi. Mama kopini na yona abandi kotala ba photo. Atali ba photo bandeko. Atali ba photo ndenge za wana. Mama wana akokite. Bandeko mama wana sika zalaki ofona ye. Alobi eloko na bandeko pense yango yo. Mama lobi, yo ozali mwana ya entel entel. Atuni mwa mobali na, oui papa nanga, eza entel entel, papa nanga yi sa fe moma, papa akufa. Mutatika ya koza nanga, eza ka tanti. Mama na aye, do kao. Mama na lobi, mwana nanga yeyo ya mobali pandeko. Mama lingaka pike krizi te. Mama subi na bilamba. Mama lobi mwana nanga yeyo. Mama talina batre atalina oya mwaki dès le début. Mama bandeko mona quelque chose eza na kati ya mwana mobali. Mama akokaki lisusu te. Mama akokaki lisusu te. Akobanda likambo ndenge nini. Akosukisela nango ndenge nini. Bandeko. Mama zomona ndenge nini akolobate epa mwana na ye ya mwasi. Mama lobi mwana nga yeyo. Mama talina batre. Atelina oya mwaki dès le début mama bandeko mona quelque chose eza na kati ya mwana mobali. Mama akokaki lisusu te. Mama akokaki lisusu te. Akobanda likambo ndenge nini. Akosukisela nango ndenge nini. Bandeko. Mama zomona ndenge nini akolobate epa mwana na ye ya mwasi. Akobanda ndenge nini. Mama akokaki lisusu te. Esera ki aluka intervention rapide. Bandeko na ndenge mama wana
akende ki kuluka batu. Po ako kako bimisa oya zana ngona kata motema, veru mbana na ye wana moko ya mwasi, moko ya mobali. Mama wana aluka ki batu, nandenge, afandisa ki batu, abengisi mwana ya mwasi, abengisi pe oyo ya mobali. Oya zalaki kope ya mwana na ye ya mwasi. Mama wana avuye, alobi, ke nazana likambu, nasolana, nabinyo. Mwana ya lobi, ah, mama, bumi likambango tozaki nandaku, okolo bate, okolo bango kaka awa mama, esika batu bazali. Likambango o, esa nini oyo, ya important oyo, obo kolo banakati ya ndaku. Mama wana, amona ki lilosoka lobi esika watu bazate le msusu ezana likambole mse koko leka ya mabe yango wana afa wana mama na keneki kusulula na pasteur a expliquer pasteur lobi fo obimisa verite na ndenge mama ayeki kubenga basala nzambe ndenge bafanaki po abimisa verite liboso ya bana na ye. Me mama likambango ezani mama loba. Mama lobi soki na lobi eske boko koka ko pardonner ngai? Eske boko koka? Bandeko histoire vraie. Mama abandi ko bisa vérité tango nazala ki na bolenge nakutana kana mwana mobali moko mwana mobali wana tobota kana ye mwana moko ya mobali. Ndenge zalaki kaka, le msoko sona ya mwasi na mobali, mobali akendaka, akendaka, boye, trasi na ye, emona na kate, azalaka suki kongole ya ngambu, babiloko moko ya ndengo wana. Bandeko, eza pasi. Makamboyo, eza pasi. Mama wana ya explique ba detay ndenge likaki. Ndenge lekana kine bakuta na kina mwana mobali. Wana ndenga botaka mwana na ye ya mobali. Na ndenge ba diskitaka tututu a detaye nyoso. Mama wana lobina luka na ndenge nyoso tu na mwana ka mwana na ya mobali te. Me mama aboti mwana ye. Ata mwana mobali wana lelo akoli. Akomi mobali munene. Me aizane loko moko. Oye kolakisa. Ke mwana na yo yeyo. Oyo lukaka yeyo. Alobina bango tango na mwana ki mwana mobali yo tango kotaka nandaku nanga premier jour. Motema nanga efrapaki. Motema nanga vraiment. Na banga ki, na santa ki, ezane loko moko, ezana kati ya mwana mobali. Tango na tali ke longi na ye, na tali, na batre, yandeko na ye ya mwasi wana, pardon, ya mwana ye ya mwasi, na kope na ye, amona ki, resamba se leka ki tro. Atali, eloka mutu, ezaka eloka mutu. Bandeko. Yango etindaki na komaki. Donc rapide yako yeba mwana mobala ngo famille na ye eza ndenge nini avant ekoma trop tard. Po libale komaki pembeni po babalana. Bandeko. Fiasa ipe se salamaki. Daba koma ki peneke basala mariage. Bandeko eza pasi. Yama ba wakali bala. Foko zwa tan nanu ya koyeba na mutu. Yeba mutu wana famina ye nani. Famina ye nini. Mutu wana zara kandenge nini. Dake eza pasi. Pasi. Bandeko. Abita mwana mobali wana yele kinga ba foto.
Natali ba photo na combo déjà o ya mpesi la kiye papa nanga kingandi kingandi famille nanga boye boye na bila msusu ba combo la msusu ekokanaka sika nanu na na koko kozela yela nanga no ba photo avant na na le msusu na makanisi nanga eza nango yango te la msusu na zo kanisa eza yango te na zela na mimela nanga ba photo. Mon tata Bolinga na eta 30 ans. Ata 20 ans. Oye ba eta na ba tre, oye ba eta na makambebele, moto abima na ngai. Moto azaka mobali na nga, moto azaka papa ba na nga, obosa na ete. Mwana mobali ata na eka na ba photo abi, esika na zaka na yoki makilanzo te panzani. Na yoki comme si moto moko na ningina ko evanu soki na ningina pike crise. Na kokai ko sipo utete ba na ngai yango loko na yoko benga bino tokutana awa na lingina lobana bino ke mwana ngai ya mwasi kope na yo ozo benga kope azali yaya na yo asande ko na yo ya mobali hey bandeko mwana na ya mwasa bi mama ozo salaba je ou bien mama ozo loba ya solo mama choko sa nga boye mama mama loba la nga keza ba je mama eza nini mama mama ozo kosa ou bien ozo kosa te mama loba nanu mama loba nga eza ba je mama mama lobi na ozo salaba je te mama bando lela. Mama bina osa la bajete na olo wa makamba solo. Na zosa la bajete bwa na ngaya zali ndeko na oya mobali. Abi mama lo baba vanti mama. Kata una gina bala mama. Yo yoko bimisa makambo yo. Lo ba na nga mama soke za bajete. Bandeko. Mama abeza bajete mwa na nga. Eza makamba solo. Mwana na koka ki sute. Mwana na mobala tele mebi mama. Yoza mama. Makamu yozo ye langayi. Yoza mama langayi te. Eba linde ye ni. O histoire ni na zo yoka. Aloboza mwana ngayi. Na luka kayo. Na luka wabanda kala. Na luka yo boye boye. Boye wabi te. Mer. Oh mama na nga ite. Oh makamu nino. Oh basi nyema nino. Oh mama nina somona. Mwana mobali wana. Asimba kinjela. Akei. Tamba silisi wana. Oya mwasipe. Asimba kinjela. Asongi mbangu na ndaku na bango. Ake akangi kangi milamba na ye. Oa zanaki na ngole necessaire. Asimba kinjela akei. Akenaki epa kamaradi na ye. Pandeko. Akenaki pa kamaradi na ye. Mama lukia tanga zongi atali mwana zate. Mama lukia mwana. Mwana azaa komona na te. Mwana zo komona na te bandeko. Mwana za komona na te. Abenga na telefone bo telefone sa tete. Abenga pe oa mubali swa tete, ba telefone kangami. Mama na salaka mikolo, amona rasusu, mwana wana ya mwasite. Oa mubali pe wana, trase zalaka lisusu te. Bande kweza pasi. Makambo ya kome laka batu na bavi. Eza pasi tango zo kaba masolo mususu. Olobi oyo nini. Nzambe. Vraiment. Eza pasi. Mikolo amona rasusu mwana wana ya mwasite. Wa mubali pe wana. Trase eza lakali susu te. Pandeko eza pasi. Makambo ya kome laka batu na bavi. Eza pasi tango zo kaba masolo mususu.
olobi oyo nini nzambe vraiment eza pasi to condamner mama ou bien to condamner papa ou bien to condamner nani. Batu balobi, est-ce que mama ou lukaka mwana ou ya mobali wana penda au fond penza? Est-ce que lukaka ye penda nenge mama penda koko luka mwana ya boti? Boye ma place yi mwana na yo azalaki. Bie osundo laka na yo mwana wana, na nenge tata na ya kendaka na ye, sa vraiment o luka. Nenge senge laki. Tala ba conséquence ya vu. Tala ba conséquence. Ma conséquence ya vie. Ma conséquence wana ya mabe fole comme la yo moko mama meke ko kitela na mwana. Mwana kuta na mobali oya ye oyo vraiment ya mobali penda oya koko sala foyer maison ke nokuta na liboso na ndeko na ye ya mobali sans ayeba. Bandeko, eza pasi. Eza pasi bandeko. Bongo ya bongo toloba, soki ezalaki zemi, bien soki ezalaki makambo mususu, tala vraiment vraiment punition si akenda. Esika kenda kawana akoyaka maladi. Tanga koyi maladi bandeko. Tanga koyi maladi esalaki lokola traumatisme na mutu. Baya kome mbae na hôpital. Abane penda kwa iba suma kambu penda te. Nase ya maladi wana kamaradi na moni na kosala ndenge nini. Nase oblige ya kobenga mama na bango. Bandeko. Na ndenge kamaradi na ye abenga ki mama ya mwana mwasi wana. Abi ah mama tanga ki voya ah boni ah ça va ah mama na bengio parce que tozana kingani na mwana ya mwasi kutu tozana hôpital abi abo ah hôpital ah to na sokoya mama sokoli bango mama mama kamati akei akuti mwana ye alali na bakisi wana mwa mutu ebanaye kozonga mambuke ayebeke mama na ye yeyo boy boy ebeke o kamaradi na ye mama mwana tanga monika mama na ye alenge kososa mama na ye te eza na sa maladi azopona mama na ye comme ça zo mona te mama besi embote ata i ata o ata ni azongi siti. Mama ya moka zongi aye na ibiloko ya moka boyi kolia biloko mama na ye. Kaka bon, ele kana ki vraiment mikolo. Ki ayako bim hôpital. Aye si mama na ye kope sangaton. Pour le moment, naza vraiment na makasa ko solola na yote. Naza vraiment na makasa ko solola na yote. Naza na besoin vraiment na zwaton. Mama zongaki, mama lelaka, mama kocha kaka na ba prière, mama kota na moziunda ba prière. Mwana nesika za kabina, na kokoka ko kuvanda boite, zosenga na kende continuer ba école na ngai kote mususu. Na ba kamaradi na yako amona ba ba kamaradi na ye, batinda ki ba bani na bango kote mususu na mboka mususu, mwana na pe profitaki atinda ba nina ye ekoli na mboka mususu po bako wakuzwa ye ake no kupase ba formation kote mususu na musala mbala moko kote wana pe bazwa ki ye ya kusala ndenge nini na ndenge mwana wana voyaja ki mwana wana voyaja ki ake ikuna akomagi asisa ki betidi pa bandaki musala kote ya mwana ya kote ya mobali. Mobali pesika kendaki, akendaki esika moko boye, avandaka. Ovanda o ya avandaka, biplaso ya kenda.
aboya kubenga mama wana abenga kapeli susu oya zalai kopii na yete esika zalaki na ndeko moko zalaki wana abina zo mwona yo kwa misi ozana iloko moko iza kilo ipana yo kwa misi ozana problem moko iliki makasi albi ingato ozana iglizi na biso soko lingi tokende ne prière akuma iko kende pe prière akutana gina pasteur pasteur wana ebisiye fobi misa oyo ozana go parce que ozo komema kilo moko tati na yo fo o libere azali ki oblige asolola na pasteur wana bandeko mwana mobali wana abimisa kinyoso tu liboso ya pasteur wana parce que zalaki lokola kilo moko azoko memakati na ye abimisa ki ase libera ki pasteur tanga yo ki bon pasteur afungole munoko alors, il y a déjà commis déjà pour ça en Zambé. Pourquoi toujours comme Makanda? Mais quand on est sur la canne, pasteur, wana. Pasteur, on a le bifo, on le cas, on pardonne. On pardonne, yomoko tout d'abord. On pardonne, pe na maman, na yo. Pour oser en choisir, faut qu'on limbi ça. Pasteur na te Bible lo biboy e lo biboy. Ai si pasteur na ebite se non koka. Pasteur a lobi zo ta me okokoka. Avec bon zambe okokoka. Ezay ki vraiment likambo. Baloba ki mukolongo ezay ki lelo lelo. Mama wana avanda ki kaka amoni ezala ki vraiment likambo baloba ki mukolongo ezala ki lelo lelo mama wana avanda ki kaka amoni telephone esoni tango esone no pasteur wana atei mwa mobali wana abi lelo fobenga mama na yo abi papa na ebite se non ko kabite fo benga ye asa mama etan ko lobo pardonne ye fo benga ye bandeko mama mobali ana su telephone bazaki na papa pasteur a kote bazui babengi mama wana mama wana yo ki telephone ezo de labi o susu nani ayebaki teke mwana ana mobali akobenga kai bandeko mama su telephone a yambi allo allo ah kaka ah mama mama bonjour mama alwi wana nani bonjour mama nga kingana bi mama bi mama mama bongami abongami mama bongami alwi uyo kingani kingani ngai mama abenge tu d'abord na komba mama mama wana ndimakate alimakate mama wana bi na bina na sala nini na sala nini na sala nini esengoto ndaki mama na motema mama bandi kosolo na mwana na ewana ya mobali oazaka kopea bwana ya bwasi abandi kosolo na ye okoya mukolo nini abi mama na koya kaka na koya isili wana bakati telephone bakomaka kobengana na mama wana soki pe loko ezali akoma pe kotindela mama wana kote mususu oya mwasi pe esika kendaka azomola ka comme si loko moko ezozanga ye na kata nzoto esike pazela azalaki bakamaradi akomaka pe kosambela pe makasi susu mwana wa mwasi tela mama mama na bonga la isaka epe vie de prière akota rapé na muzindo akoma ko sambe na makasi kote ya mwana ngo akoma ko mona lokola eloko moko ezoko manke na vie bate ya kaepe fo abenga mama na ye na ndenge ayako benga mama na ye tanga bingi mama ndi makate
Maman ndi makate akoyoka lususu voya bana ye. Maman lobi ndi maka lususu te. Na komba yilo kwa muta zanga bana. Na komba yilo kwa muta bota te. Okasana boti sika. Maman oye sengote. Maman na yabi mwana ya mwasi na telefone. Basololi, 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 basololi. Maman bandi kolela. Mwana pa bandi kolela. Bandeko, eza pasi. Eza pasi. Nandenge, bayeko kata telefone. Bakoma yiko solola. Ekoma ki likambusiko bakutana. Misu na misu nenge bakenda wana baumela. Bayako benga na basali pogam. Ndeko nandeko, bakomi hii. Ko solola na ba testo male malembe ba sema na ki ba pardon entre ba mona bi bandeko na bandeko bolingo ezongi ya yana na le keza susu ya mobalite bandeko balo bifo ba ke ne kotala mama na bango oya mwasi pe ba pesa leke kandevu deja na oya mobali to ke ne bui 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 abida kono ko zela yo. Oya mobali pe, abenga ki mama, nako ya mkolo, boye boye boye. Menako ya... Ya mobali tanga soluli na mama, na ya dobi mama, nako ya menako ya nga mokote, nako ya na pasteur na ngaye. Ya mwasi pe, abengi mama na yepe, yepe azaha kuya. Me akukoma, liboswa kuma ki... Minda kuwa buisi, bilo kwa kulia, tututututu. Mamo na kaka, batubaya kate, bayi. Mama ya mi mwana ya mobali bayambani bayambani baleli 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 bandeko kati na Yesu atali kambangwe le kimbonge ndeni bandeko solution ezwa makakaka solution ezwa makakaka bavanda ki basololi papa pasteur palobi tututu mama mama asengi ba merci et papa pasteur ningazala kina mwana ye mama babondela kinzambe tututu harmonie ezonga kina kati ya libota ya mama wana esengo tondaki na motema ya mama wana. Mama wana lobi lelo na komi lokola moto abota. Na zaye ki lisusu lokola moto abota ki bana. Nzambe merci. Nzambe wana bandeko aswanyaka mitema oyezo kaka. Paske yabenga mi, oya opera kabapota oyezanga cicatrice ezali kaka yemei po akoka kokanje likambabui. Bandeko. Babi kati na Yesu solution za makaka. Yozo mwona likambango ile kyo mbeka. Me, avec Yesu Masia, likambo italaki, epanzana ki, me, eko koma soude. Soude par port a kwa? Par port, mwana ana mobali, ayeba ki Yesu Masia. Oya mwasi pe, ayeba ki Yesu Masia bandeko. Mbala moko, yango wana veki Yesu Masia, libota ezonga ki sude. Mapesi makamuna bangonja so tupa nzambe wana ya lola. Oya mwasi, nako sambela na ye, mama azalaki na pasi. Enjo mwana nga, eske akobala. Mwana ngayi, eske bana ngayi, bako bala, mama azalaki toujours na mwa, pwa ezalaki ta mwa ndambu. Menzambe loko azali nzambe, oa pesa, oa chaka mae piyo na kacha bomo ya moto, na motema moto pozo wa kimia. Mwana ana mwasi, ayako zwa mubali. Ako za mobile akati tonga bandeko pe mwana wana ya mwasi abalaki.
abalaki tale sengwa mama na motema mama lobi na ndimakite na bomo inanga oye komela ekomela ngai nzambe wana atika abatute nzambe wana sayelanga miracle moko omokile koko pesa ngati omokile koko pesa ngati mais pas yeme oyo ngana pansaki mais pas Yesu Masia ezalaki a konfonda ki ngana ba panse nanga oyo zo kanisa me yango te nzamba zo kanisa mwana abungisa après ce qui 30 ans 35 ans mwana na yoko bimela na njela mususu kaka na takia libota na ye kaka ayoko bimara kache kaka ya ndaku na ye kaka tala nzambe nenga me makamutu yango wana lisolo tozalaki nango mwana wana pe mobali ye abalaki nanu te toujours azali toujours na recherche ya mwasi ndenge nzambe aza komemela ye yango wana lisolo na biso oyo toyaki nango na journée ya lulu nzambe bandeko asalaka na lulenge na ye pe na ero ya lingi nzambe wana soko lukie atika kabana ete balobi soko belelie akoyoka yo pe akoyanola tala pasi ya mama wana malgré tu bavina ye oya pasaki nango babi masolo mso tango soyoka fo ete ya kabiso baliki na biso bandeko na biso fo ete ya kabiso parce que ozoye ba te place nino ozo cha lokolo lobi nango kuna eke zala ndenge nini eke ko eske ko zala pasi ya bana nga ou bien pa soutu so ko zala bonzambe te ozo bona ka makamu nyoso tuka yozo zongo kaka ana legere ozo zongo kaka boye boye mais oyebi te conséquences nango un jour eza ndenge nini conséquence nango eza nini vers bana na ngai lobi kuna bana nga bako soufri ou bien pas photo vanda kato susula lelo mama wana andimaki te na vina ye na oya sala peut-être ya mona kyango ezaki ki normal ma ye bakite un jour ekozala nini eloko nini o ekoyelanga parce que oyo yaka liboso toyeba te nzambe ka mutu ayeba ango ayeba kite mais likambo moko après 35 ans ekokomela ye na likambo moko peut-être ezalaki caché mais nzambe alobi na obimisa ango mokili eyeba yango babi oyo ebatami na sali banga mais maman na tanga yaki pa Yesu Masia asopaki oyo nyonso to azalaki nango atikalaki na eloko moko lisusu te esengaki sikoyo nzambe sikoyo asala na lolenge na ye oyo ekokokambwisa mama wana oyo ekokokambwisa na bana na ye po alakisa bango ke ngai nzambe wana nasalaka ngai nzambe wana nasalaka na lolenge na nga mama je parle là attends d'abord je finis ngai nzambe wana nasalaka yango wana Biolendi TV ayelaki bino lisolo yango wana to partager na bino nzamba lola azala na bino omokolanda emission oyo nzamba lola abatela bino abatela pe chaîne na bino oyoyo abate la pe ngai abate la pe bino nyoso tu balobi famille justice na lela bino fort lisolo Biolendi TV ayelaki bino yango wana to partager video pe to like video
Na pesi bambote nanga ebele Marcel wane motema ya Lydia. Sifi makese motema ya Serge Lukawa mokera mwa ba gros bisou. Na pesi bambote nanga ebele Karine motema ya Gile makese balubi partaja kape ba video. Na pesi bambote nanga ibili na ba mama tonchi nangai bango nyoso tu mama Leoni na kati ya Lyon balobi mama Albertine na kati ya Bela Belgique ba mboti ibili na bandeko nyoso tu ya limo limo limoza ba kobizo na bino nyoso tu na longoli moto te bino nyoso tu ba mboti nanga ibili na mboka mobimba ya monda che mobimba ba gros bisou na bino nyoso tu na lela bino fort balobi tala kaka bino balobi nazo pesa bambote ebele ebele balobi yende yende na kata kine balobi yende wane motema ya Franci balobi ba gros bisou na bino nyoso tu Jina jina mujinga na kacha kine ba gros bisou ba partager vidéo ba lobi ba gros bisou na binonya soto ba lobi cha cha.